D'abord, voyage na kati ya désert, boza prêt ya komikotisa na voyage oyo. Pe naza sûr que bino na ngai tomikotisa na voyage oyo. Tozondimisama que tozozela na impatience kokota na mboka ya Kana. Mboka elaka esika miliki na miel ezotanga. Où ils allaient penser la parole de Dieu et la présence de Dieu. Puis ils allaient essentiellement un voyage yabozongi na jardin d'Eden et si katozala qui contrôlait simalisumu ya mutu. Donc Eza bozongi na présence ya Nzambe na esika oyo ebengami temple de Dieu. Tozomona na nzela ya temple ya Ézéchiel. Lisusu na Apocalypse 21 puis 22, la Nouvelle Jérusalem. Et pour que cela, la Bible ezopesa biso différents aspects, puis différents émoneli na lolenge tokokoma. Et celui-ci est à travers de cette carte et le voyage. Tokotambola na 10 campings, moko sima mosusu. Pe okanisa na oyo elekaki pe signification ya bakombo pe de différents événements. Camping ya liboso eza Sukkos. Selon Nombre, le chapitre 33, eza passage oyo ezo lobela biso. Et ezotalisa biso l'ensemble des 42 campings pe elobi. Alors le fils d'Israël partira de Kamsay et campèrent à Sukkos. Ils partirent de Sukkos et campèrent à Tam. Alors encore une fois, laissez-leur le prochain. Mais aussi Exode, ils sont partis de Sukkos. Donc, Sukkos elakisi stand. Toza na kati ya bafeti ya ba Yuda. Eza na bafeti moko babengaka yango la fête de Kaban ou fête du tabernacle. Pe ebengami Sukkos. D'accord? Sukkos elakisi un tabernacle de tente. Pe eza oyo ba Israélite ba sala, ba kampa, pe ba planta, ba tente. Exode chapitre 12, verset 37 ou 38, très grand nombre de têtes de bétail. Sikawa, oyo nini multitude mélangée. La multitude mélangée, ezala ki ba gentil oyo. Babanda qui co-vivre parmi les Israélites. Ezabatu oyo balanda qui ba Israélite na bobimi na tango na Égypte. Pona nini bozo banza que ekoma maki. Bazalaki la population et la populace également appelée les rebelles ou oyo ezalaki na baposa makasi. Oyo etindi kaki ba Israélite ya koe yokisa makelele na bango epai ya koboya kotosa na désert. Bazalaki peuple oyo bazalaki ata na ide te ya terre promise to alliance ya Nzambe. Alors, but na bango ezalaki nini na bomoi na bango na Egypte. Pona epoke wana, il semblait que Moïse azalaki mutu po Nzambe asungaki ba Israélite kolongwa Pharaon pe Egypte mobimba. Donc politiquement, économiquement, de différentes manières, il semblait qu'ils étaient plus avantagés d'être de ce côté-ci. Tokosil sangote kasi tozo salango. Amener la multitude mélangée, les rebelles dans notre vie, pe
eza yango nde ezo pousse biso a prêcher pe a grogner contre Dieu na voyage na biso na bomoi na biso ya kondima tozo banza na batu oyo Nombre chapitre 11 verset 4 les rebelles oyo bazalaki na kati na bango bazalaki na posa makasi pe lisusu bana Israel balekaki lisusu pe balobi nani akopesa biso musuni ya kolia il y a donc des moments et bambala mingi tangu ba Israelite babandaki komurmurer na désert pe bango babandaki ko se rebeller contre Dieu pe batu oyo babandaki ko inciter batu bazalaki ba rebelle la multitude mélangée et les caractéristiques de rebelle na sambeli nalingi penza penza kotuna bino de ne pas identifier ou penser à quelqu'un d'autre dans votre église en disant s'il vous plaît bossa la bongote ezana ba caractéristiques ya ba rebelle na ngai na kati na yo na kati na moko na biso pe sengeli to retirer pe to rejeter ba caractéristiques ya liboso ya ba rebelle Babi kakapo ba sepelisa lokoso na bango. Na tango nini ba Israelite ba yokaki koto sanzambe na désert. Na tango nini ba Israelite ba boyaki koto sanzambe na désert. Bazalaki na maite. Tango bazalaki na bileite. Pe tango Balobaki tozana posa te tozana posa te ba posa ya nzoto tango tozako se concentrer mingi na posa ya nzoto eza yango nde ezo sala biso to murmurer na yango bazobika pona kosepelisa lokoso na bango na ba posa ya nzoto na bango basepelaka na ngai na kotalisaka baposa ya mokili ya mabe eza te soki oza végétarien to ya mabe eza te soki ozali carnivore na lula musuni kasi tozoloba au sens figuré d'une compréhension biblique spirituelle parce que tango bazoluka ngai bazoloba man oyo tolembi yango pe toza na désir te toza pe na motivation te lolenge nini ya conduite bozo lobela po tozolia kaka man pe musunite toza te na lecteur na langue d'origine bazalaki na programme différent pe ba lukaki ya kolia lisusu bien sûr bazalaki na nzala kasi bazalaki na man bamitikaki na baposa ya nzoto les rebelles azalaki lokola nyoka na jardin d'Eden oyo amekaki humanité bayeba ete stratégie ya serpent eza asala ete humanité to batu oyo ba ndimelaka nzambe babanda ko se considérer comme le centre de tous les désirs et le centre est celui de Dieu ainsi tango nzambe azalaki centre ya motema ya moto pe kondima ya Adam na Eve bazalaki na problème te na jardin d'Eden kasi Satan a bebisaki yango et le fait de considérer comme un centre en disant et Dieu ne veut pas que bolia mboma ya nzete oyo te po alingi te bozala lokola ye donc oyo nyoka alobaki
Isalaki, je me soucie de toi alors que Dieu ne se soucie que de lui-même. Donc, Sengeli, Bosalango, Ponabino et non Ponanzambe. Cela crée cette animosité, cette distance de séparation entre Dieu et nous. Et nous place au-dessus de là où Dieu devrait être. Et Sengeli na biso penza, tobanza na biso moko, tomita la tango tozo murmurer, toza ko se plaindre, to tango tozo lutter contre foi na biso, tango to et sika nini tozolinga kotala. Makambonango loko la centre au lieu Nzambe azala centre. Babimisaki désobéissance na désert, pe finalement ba koufaki pe na désert. Babandaki na kozala ya kokambama na Nzambe kasi ba koti saki ki rebelle. Voyage na désert, izala ki pona ose débarrassé de tout ce de mon cœur. Voyage na biso na désert, bomo na biso ya église est un processus tozo yekola kosala entièrement confiance à Dieu. Yako bwaka ba idole nyonso ya Egypte. Les érudits balobaka ata ko Nzambe abimisaki Israël en Egypte ezwaki 40 ans po Egypte ebima na kati na bango. Tokokaki kobima na mokili kasi ba mokili ebima kati nango oyo nazo kanisa ba Israélite pe tokozonga sima. Kasi l'Israélite na mosi na yi, na kozelaka Moïse akita na ngomba, nini Moïse abandaki kosala, babandaki kokutana na Nzambe. Pe batangu wana Moïse azongaki la tablette, les deux tablettes de Dieu. La loi de Dieu, la parole de Dieu, y a coupé ça na ba Israélite. Kasi, ba Israélite, ba lobaki, Moïse, azo kitate, tout ça là, po na biso Nzambe, Nzambe na biso, po azongi sa biso na Egypte. Pe ba sali ngombe ya wolo, ba habitude na bango ya kala na Egypte, ezongi pe e remplacé Nzambe. Nini, yango biloko oyo nini nde eza ba vieille habitude les égyptiennes oyo bino nanga toza nango quand il s'agit de notre désespoir quand il s'agit d'urgence tango eza na eloko moko toyebite bisika nini to kende eza na eloko mosusu et pas na nango na kimaka au lieu akima et pas ya Nzambe to tokoki kozela Nzambe ata soki réponse na ye ezorumela même quand il semble que Moïse nous a abandonné to Nzambe atiki biso toza na makoki ya kozela Nzambe. Pamping yami balé eza etam. Etam, quand ils sont partis de Sukkos et ont campé etam à la lisière du désert. Eza penza pembe ni à lisière ya désert, essentiellement une porte d'entrée. Kasisima, la mer rouge est commu loko la porte d'entrée na désert. Nkolo akendaki liboso na bango na colonne de nuée
na mokolo pona kotambwisa bango sur le chemin pe na kolonne ya moto na butu pona kopesa bango lumière po bakoka kovoyager na mokolo to pe na butu alongolaki te colonne de nuée na mokolo ezalaki na colonne de feu liboso ya peuple. Donc à partir d'ici Dieu montre aux Israélites na zo sala na bino na zo zwa soin na yo. Ce premier voyage ce qui tokoki kotala awa kart oyo ezo lakisa cinq parcours différents en couleur. Donc ce premier cours va de Ramsey au mont Sinaï. Et c'est dans cette section que nous voyons les archives pe ma komi ya ba israélite ezo murmuré ma kasi ba expérimenta ki nzambe te ba mesana ki ya kozala ba esclave en Égypte ba mesana ki ya kozala dépendant na ba égyptien. Lolenge bayeba kinzambete, c'est donc un moment où Dieu est poussé, leur permettant de faire l'expérience de lui. Petango bazo miomere, nzambe alimbisa, nzambe abongisa ki bale la pona bilei, nzambe alobi. Malam, nakupe sabino ya kolia. Nakupe sabino ya kolia, baleli pona mai. Nzambe alobi, malam, nakupe sabino mai. C'est donc là que vous voyez le plus de signes. Ici, bien sûr, babi sika mususupe. Kasiza eteni moko ya motuya makasi. Po ezana tango wanande ba Israelite. Ba sosola ki nzambe pe na mo Sinaï. Eza na tango wanande ba yamba ki li loba. Si mako zwa li loba. Bozeli ya nzambe pe na bango e bongwa naki. To sala ka ngo telelo. Awa na Apokalipsi chapitre 1 a dekri makolo ya Yesu. Lokola une colonne de feu. Alors, tokanisa colonne de feu oyo ebandaki kotambola na bango, eza lokola Yesu abandaki kotambola na bango. Eza lokola miracle po colonne de feu ebandaki kongengisa butu na bango ke le jour. Donc, po na bango butu ezalaki te. À moi, je veux dire, bien sûr, qu'ils aillent dormir et tout. Kasi ide eza ete nzambe apesaki bango pole ata na kati ya tenebre. Bo esperimentaki tango bo bandaki kotambola na Yesu ata tenebre ezolinga ezala. Yesu azokoma pole na kati na biso po azokoma mwinda oyo ezongengisa na ba circonstance nyonso. Nalingaki na bunga. Nalingaki na zala deprimé, nalingaki na tika, kasi ezan kolonde apesinga pole pe aza azo batela ngai pe azo tambwisa ngai. Batanga ngo environ 6 350 personnes, donc des femmes et des enfants et des vieillards, pambate nombre oyo, ezalaki recensement ya ba soldats oyo et salemaki na mo Sinaï. Ba oyo bazalaki na plus de 20 ans, mibali oyo bakokaki kobunda na bitumba. 6 350 personnes. Cependant, nabasi nabana ba chercheur balobaka que ezalaki
Nabatu, plus ou moins 2 millions. Imaginez si Koyo Koluka Camping Moko pona 2 millions de personnes. Singapour compte environ 5 à 6 millions d'habitants ici. 2 millions et environ un tiers de la population, de la nation entière qui part en retraite. Et si Kanini Toko campé, alors la colonne de Noué et Bandaki Kokendeli Bosso Nabango Kouluki Labango Bisika Yamalamu Pe Kitoko Pona Bakampe. Donc Azalaki guide d'accord. Les piliers étaient la protection du plan de Dieu. Ils étaient la protection qui n'a jamais été enlevée. Ils étaient la protection de la sécurité absolue. Nasembeli était Bobatelami, pe lipamboli ya likonzi na moto, pe lipata na nkembo ezalana bomoi na bino. Ensuite, il dit avant Migdal. Et si Kango du bossu à Migdal, il a juste Yamboubaleka, mer rouge. Et Kangama na Migdal, Nako Lobelaka, Bango Basala demi-tour. Verset du chapitre 14, Pona Koloba, Nabana Israël, Kobalukape, Kokampe, Liboso, Pemae. Boko campé Liboso naillé au bord de la mer. L'armée égyptienne se dirige vers Migdal. Botikangai nalakisabino oyo Liboso nangai d'accord. Sikoyo babandaki kokende awa. Ils sont restés si proches. Ezalaki malamu. D'accord. Mais même alors, les gens qui sont assez intelligents, bazwaki likama na yango. Kobanda na mobembo ya liboso, pona nini? Car comment vas-tu? Esika nini ozolinga okende? Esengeli bokende na kana. Soki boza na carte ya Google Map, kobanda tango oyo akotuna bino soki bolingi. Nzela ya mokuse to distance ya mokuse. La distance la plus courte ou le temps le plus court. Pe ekozala nzela oyo, nzela ya mboka ya Bafilistin. Bokende yango ekozwa mikolo combien? Yango ekozwa au maximum une semaine ou 10 jours. 40 athées. Kasi awa, regardez ça. Or, ekomaki tango Pharaon atikaki bana Israël bakende, Nzambe atambwisaki bango te na nzela ya Bafilistin. Ata kutu yango ezalaki pembeni, pamba te Nzambe alobi ete libota ekobongola makanisi. Tango bakomona bitumba, bakozonga na Egypte. Nzambe ayebaki deja ete bazalaki nanu na kondima makasi te, kondima ya makasi po baleka nzela yango. Parfois Nzambe atambwisaka biso na nzela oyo tozokende te, nzela oyo tozobaluka esika moko. Pe tokoloba na mokili oyo, selon bakalkule na nga, selon mon experience, ezali lolenge ya malamu de procéder de cette façon. Ponani Nzambe atambwisaka biso toujours na sens ya mabe. Parfois, a explikaka te. Mais, voyez, eza mboka ya Bafilistin. Na tango wana, mapinga ya makasi ezalaki oyo ya Bafilistin. Pona koleka, ngo esengelaki bazala na kondima makasi po balonga banguya pe makasi ya kolonga Bafilistin. Kasi Nzambe alobi bato babongola makanisi pe
bamona bitumba. Tango bakomona bitumba, bakozonga n'Egypte. Parfois Nzambe atambwisaka biso nzinga nzinga ya biloko oyo ekeseni po ayebi ke toza na kondima mingi te po na koleni kokende liboso pe koatake likambo yango. Barataki virage ya liboso pe bakokampe na sukos na direction nini bozozela Nzambe atambwisa bino mbala oyo. Awa toza na nzela ya messieurs un peu plus loin, mais vous pouvez toujours y aller. Kasi oyo Nzambe nini azosala nini yango ezomema bango awa e sikawa bozo banda komituna excusez-moi Moïse, tozo kende wapi? Tozali deja à la maison, toza deja wana. Alors voilà Bill, tala azoya, azotambwisa bango awa, botala ezali oyo colonne de fait, na colonne de nuée, bazo sala. Etambwisaki bango na sens ya mabe. D'accord. Pilier fait, pilier froid. Incroyable. Super. Mais alors, nini, yango eza plus important pour nangai en ce moment. Tambwisa kanga nanzela ya sembo. Alors descend. Bon, enfin, le dernier. Malamu na cédé pe na pesi kasi esengeli tole kakaka wana. Nzela ya mon serré, ils sont plus loin, kasi bokoki toujours kokende. Kasi Nzambe ayebisi bango bakende awa par te hieros. Et il dit tourne-toi. Wow! Kosa la demi-tour. Loba na bana Israël basa la demi-tour pe ba campé liboso ya pe iros. Il n'allait pas descendre et alobi bosa la demi-tour et du campus Pyros. D'accord, très bien. Pyros au bord de la mer, d'accord. Kasiwapi likambu. Sikawa bazoze la pharaon alanda bango. Exode chapitre 41 verset 7. Mapinga ya Egypte ezalaki na 600 chars sélectionnés lokola boyebi. Une division de chars et tous les autres chars d'Egypte. Naba officier ikolo na yango. Nini ekoza la réponse na bino? Wow! Nzambe amemi biso awa po eza naba cimetière te na Egypte. Nzambe amemi biso awa po abo mabiso wapi miliki na miel yango, wapi réconfort yango, wapi ba solution yango, wapi kosepela pe esengo yango. Elo kote kasi sikoyo esengeli bobanga liwa. Soki nazali de retour na Egypte, au moins nako banga te liwa na tango wana. Eza oba Israelite babandaki koloba. Pona nini Nzambe amemi bango na mer Rouge? Atalisa bango miracle de Dieu. Bazoyeba kaka te Nzambe. Alors Nzambe azotalisa bango oyo azali. Exode chapitre 14 verset 21. Alors Moïse étendit sa main sur la mer, paix éternelle a balayé la mer na mopepe ya makasi oyo elekaki butu mobimba pe ekausi mai pe mai ekabwanaki. Ya mibale pona ko zindisa mapinga ya ba Egyptien, mai ezongaki pe efini nikisi le char
et les cavaliers. Bokoki kokanisa o, c'est cruel. Mais l'armée égyptienne, ni niango ezolanda biso. Bino nangai mokili ezolanda biso. Souvent, tozo kokate kondimela Yesu na douceur pe na obéissance. Ezalaka mingi tango tozalaka na makambo nde Yesu akomaka yana. Pe yango ezo mema biso kosala expérience ya Yesu pe kondimela Yesu. Droite. C'est pourquoi le ministère de prison batu ebele babiki sami na lotomo ya bopito batu oyo baza na ba problème batu oyo bayebi ke baza bien placé te batu oyo bayebi ke baza désespéré qui se rendent compte baza basumuki. C'est là que c'est plus efficace boyana Yesu. Ba Israélite bazalaki na problème moko oyo eza Égypte. Bien qu'il n'aille pas l'air tango baza na désert, balingi bazonga na Égypte, kasi tango bazalaki na Égypte sous l'esclavage, il criait à Dieu. Bikisa biso, kangola biso. Na yango nde Nzambe ayokaki koganga na bango pe akitaki pe akangoli bango, n'est-ce pas? Bokanisa boyokani na Abraham, Isaac pe Jacob. Ainsi, Égypte ezalaki problème oyo ebandaki kolanda bango atako babimaki. Alors problème eza nini oyo ezokoba kolanda biso atako tobanda déjà kolanda Yesu? Les dépendances, le péché, lolenge nanga ya mosumuki to babitude nangai ba pasto nangai makambu kili kili ezo koba kolanda biso sima kasi na nzela nango Dieu met en place pe azindisi likambu yango. Satan oyo abandaki kolanda ngai toujours. Alors nasambeli po ete yo nangai to katisa mer rouge. Boleki mer rouge ezali véritable entrée officielle dans le désert. Nakati ya bomo ya sima kokatisa mer rouge. En gros, boza na mer rouge oyo ezo kangama sima na bino. Et donc, ezali susu na eloko ya kozonga sima te. Bokoki kozonga lisusu sima te, c'est l'idée. L'apôtre Paul a limboli na 1 Corinthiens 10, c'est le baptême na bososoli ya lelo ya Nouveau Testament. Eza lokola baptême batu babatisamaki na mer rouge sous Moïse. Et donc eza mukie lokola soki tomi batisi pe tomi kotisi vraiment ya kolanda Yesu pona kondimela Yesu kotia na sima en fuissant derrière tous nos péchés passés. Troisièmement, montrer que Dieu est le Seigneur. Alobi nakozala honoré. Nakokomisa motema ya Pharaon ya kanza pe akolanda bango pe nakozala honoré na nzela ya Pharaon pe na mapinga na ye nyonso pe na ba Égyptien bakoyeba ke nazali nkolo. Oyo Nzambe azosala po na ngai eza na tina te po na biso, kasi tina eza nini azosala bongo eza po atalisa biso na banguya na biso ke aza nkolo pe aza kaka ye moko nde aza Nzambe souverain sur toute la création po na biso. Po Nzambe anonsaki plan na ye po na kokutana na bango na mo Sinai. Nunu olingi oloba. Dans Exode 3, tango Nzambe abengi Moïse na buisson ardent, il dit certainement na kozala na yo,
oyo ekozala signe po na yo ke ezanga mutu na tindi yo. Tango okomema libota libanda na Egypte, okogumbamela Nzambe na montagne oyo. Pe eza nini montagne oyo? Eza mo Horeb, qui est l'autre nom du mot Sinaï. Alors, Dieu a essentiellement dit à Moïse, c'est un lien de rendez-vous. Ize sika ya bokutani, na kozela awa, oko bimisa libota na ngape, oko ya awa. Ize sika ya bokutani na Nzambe, Nzambe deja afiksa esika pona ba Israelite, baya kukutana na ye. L'important eza te kokende na kana, kolia miliki e miel. Oyo eza important eza nde nakutana na Nzambe pe nazwa liloba na ye to mibeko na ye. Na bomo na biso ya kondima, objectif eza nini? Nini nde eza ba véritable bénédiction ya concentration. Yango eyaka na ba ide pe na ba habitude ya ba religion ebele. Tango mosusu na ba ancêtre na biso ba religion to ba religion mususu oyo ezo entouré biso. Tozozo a religion oyo ekopambola ngai. Lipamboli wana na baka ebele ata na christianisme eza assimilé à des signes de dollars, santé, richesse, sécurité pe kimia na ngai pe bozali malamu na ngai. Eza wana nde lipamboli Nzambe azoloba ce sont les bénédictions. Yango eza nakati ya mapamboli oyo Nzambe aponaka kopesa biso soki ya monique toza nango posa to tozo merite yango. Kasi lipamboli ya solo eza kokutana na Nzambe pe koyeba ye pe kotambola na ye na royaume de cieux. Souvent tomi kosaka toza na batante ya mabe pe na objectif ya mabe. Kondimela Yesu pona kokoma millionnaire, kondimela Yesu pona nabika lisusu 5 ans. Qu'advient-il de la volonté de Dieu? Nin eza kumela plan ya Nzambe. Nani nde a Nzambe azo se concentrer eza relation na ye. Na processus oyo ya Exode, na Exode 4 verset 22, Nzambe alobi Pharaon na nzela ya Moïse. Israël azali mwana na nga ya mobali, mwana na nga ya liboso. Dieu est tout au sujet de la relation ici. Kasi ba Israélite, surtout à cause et influence, ya mélange, ya bikolo, les rebelles, objectif na bango, izala ki le na miel. Objectif na bango, izala ki confort na ngai, liberté na ngai, ba avantage na ngai, yango babandaki koluka nini ya komela pe ya kolia. Kasi nini alobaki na bino na Matthieu 6, 33. Biloko oyo nyonso bomitungisa te pona kolia, komela, kolata. Kasi boluka bokonzi ya Nzambe liboso pe biloko oyo ekopesamela bino. Babika ki bokabwani ya porte ya mer rouge. Exode chapitre 13, chapitre 14 au chapitre 15. Bakumisi Nzambe pe Miriam abini pe bakumisi Nkolo. Ils font l'expérience de ces miracles incroyables et du salut. Esengo ya munene tozwaki tango toyambaki penza Yesu pe atche sima mokili na biso ya masumu to Egypte. Kasi ezalaki sukate ya voyage na désert, ezalaki kaka ebandeli. Combien de temps dure cette bénédiction?
Est-ce que Motomoko Azo Banza na monite les visages de beaucoup de gens? Mais Boza obligeté. Est-ce que Motomoko Azo Banza na oyo pasteur Nabino Atea qui au sujet ya Kombo Oyo Yankolo Eleka? Donc, Motuna Nangai Eza, combien de temps dure votre grâce? Oza yako pambolama. À quand remonte Tangu Yasuka Ozalaki Beni? Vous avez l'impression de voler? Vous allez voler? Ou vous vous sentez fou de joie? Pongolu Yankolo na biso Eza Penza incroyable. Tangu Bomoni Yango Ezwaki. De l'église, terminer le service d'adoration. Bobimi na église pe bokei déjà. Bomati na voiture, na mobali to mwasi na yo, na bana na bino, pe bobandi koswana, pe batango boni pona ba Israélite. Camping oyo elandaki ezalaki mara. Ba Israélite bazalaki na posa ya mai. Yango esalaki kaka 3 jours ya pamba. Kobanda mer rouge pe kaka 3 jours kobanda okatisa ya mer rouge bakomi na mara. Kasi ezalaki na mai pendant ces voyages. Kobanda 3 jours de marche na désert, si Mayako Tambola, sans une goutte d'eau pendant 3 jours, ils ont finalement trouvé une mare d'eau. Basota kipe, bameki komela yango, cependant, ba Israélite, ba bandaki ko se plaindre contre Moïse lorsqu'ils ont découvert que Maïzalaki bololo. Makasi pona bamela. Lokola bololo wana eza lokola mai ya gu ya bolulu. Bohebi. Quelque chose que vous ne pouvez pas komipekisa ko cracher. Eloko moko oyo ponango bobondelaki bozana posa nango bozana posa ya komela. Vous avez l'impression d'avoir ici une réponse de Dieu, kasi eza oyote bobandaki kozela. Eza oyote bokoki komela. Nini to sala. Bokanisa kaka. Eza kaka 3 jours. Bomonaki miracle oyo moto moko te na mokili. Mobimba abika mai ya kotelema. Non. Vous pouvez imaginer. Nanzela ya infographie CG kasi bo imagine que yango isalama na misu na bino ete bozoleka mer rouge na mabele moko ya kokauka bozo banza te grâce wana kasi nini yango eza plus important la grâce incroyable oyo bobimaki nanzela ya louange nanzela ya loba na tina posa nanga penza ya mai baposa nangai ya mosuni na bomoi nangai lendi nangai ti samedi soki eza mokolo ya église ya dimanche nini eza motuya makasi qu'est-ce qui est le plus important le plus pratique oyo ezo touché mabele ezwi nzela Eza ba problème ya lundi ti samedi d'accord dimanche nazwa ki lipamboli kasi yango na rien à voir na posa ya mai naza nango lelo na singa ki mai na nzambe ya pesinga mai malam donc eza na bomo na kati nango eza oyo ilekaki na mara ezalaki motuna mingi pona biso pe pona désert ba Israélite batambwisamaki na colonne de feu pe colonne de nuée pendant 3 jours seulement pona kokoma na esika oyo bamitungisamaki eza bomoi na biso eza mokili parfois kaka kondimela Yesu mokili
ekokoma te par magie paradis lisusu bololo. Bakanisaki ke botamboli na bango si ma mer rouge ekozala douce pépette grâce au pouvoir miraculeux de Dieu. Nzambe akokoba kosala bongo na ba instant nyonso ya bomoi na bango. Kasi Nzambe azo forme bango pe alingi bakula na kondima ba kosalaka confiance na ye atako mitungisami ezali kaka tango basosoli ke mai eza potable te na mara batu ya bomoi oyo bayebaki pe babinaki mpona kotombola Nzambe babandaki koyimayima mbala moko. Eza biso, est-ce que ekokani na ngai na bandi ete yo mpona kozala honnête, j'apprécie ça. Nazongi pa na ngai pe nazomona bana na ngai koluka makambo na bongwani monstre. Esengeli tokanisa tozala bambisi ya rouge te. Le secret ya poisson rouge bozo banza ete bokoki kovivre na aquarium ya moke, le verre, le récipient pendant des années et kozala ennuyé te. Bokomi koyoka te claustrophobe. Kasi le poisson rouge a 3 secondes mémoire. Azoya na esika wana azobeta batu pe azozonga sima 3 secondes, il est comme wow esika ya sika. Esika ngo eza monene makasi incroyable dans ce petit bol, non? Mémoire ya 3 secondes pe biso ba Israélite tozalaki na 3 dames Henri babosani nyonso ya ngolu ya Nzambe bozonga sika wana baposa na ngai de base. Tokanisa pe yango nde tina ya série ya rédemption. Le passage principal ezali Deutéronome 32 verset 7. Bozo banza mikolo ya bitumba. Bozo banza na oyo Nzambe asalaki koyimayima ya ba Israélite ekendaki wana te ko banda na époque ya Exode tina liwa na bango na désert. Le mot hébreu pona ko murmuré ezali moko ya signification se plaindre, de crier, pleurer à haute voix, grogner eza ko blâmer ba susu pe na Nzambe. Ko murmuré font perdre la capacité de juger équitablement et correctement. Tango ozo banda ko murmuré bomioka boza irrationnel, bozo lukakaka biloko ya raison pour vous rationaliser ou vous raisonner. La grogne vient d'une attitude égocentrique. La grogne ezali contagieuse. Alors, n'allez pas traîner na bato oyo bazo koba ko murmurer. Eza contagé spirituellement. Eza pe ya ko banga loko la COVID-19. Bolobi yango po eza yango nde ebomisa batu na désert ko murmurer. Kolanda Elim ezalaki région ya liboso oyo bakutaki mai ya source oyango nini elakisi na mara yango yo na ngai toyebi biso nyonso eza bongo te. Nzambe alobaki na Moïse abwaka nzete moko na kati pe ekokoma mai ya kimia pe nzete wana ezo represente ekulusu pour les ombres à travers le bois. Nous avons l'amertume plutôt que tobanda ko se plaindre ya koluka nzete yango toluka ekulusu. Peut-être
boza na posa ya komi baka na ekulusu kasi boluka ekulusu pe ekobongola amertume wana na douceur la haine en amour. Est-ce possible? Jésus a dit bokolinga banguna na bino. Quand il transforme cette amertume, cette douceur et cette haine en amour, est-ce possible? Na bondeli po ete tocha une croix dans la mare d'amertume de notre vie. Tokozonga plus tard, parce que mara mai ezabolo plus tard dans l'Apocalypse et parle de toile qui tombe puis tourne l'eau sémier dans l'Apocalypse et la fin de temps, elles tueront même des gens. Sika après cela, ba komaki na elimi, ezara qui région liboso ya kokuta mai ya source, elle est située à environ 6000 ou 10 km au sud de Mara. Peza, connue aujourd'hui sous le nom de Wadi Garim, de l'Elim, était une oasis avec de nombreux ruisseaux et sources. Peza, qui a 12 sources d'eau, Peba puits et 70 pompes à date qui atteignent plus de 85 pieds ou 25 mètres de hauteur. Bapu ezo représenté l'iziba ya mai oyo eza lié na l'iziba spirituel droite pe ba maziba ezo talisa esika oyo bokoki kokende komela pona kosilisa posa comme l'église spirituelle. Les palmiers ezo talisa mai mapamboli la prospérité et la victoire pe ezalaka utilisé mukolo ya fête alors que babandaki koluka kosambela po nzambe apambola bango na mai pe atalisaka lisusu prospérité la maturité de juste et la victoire alors baye na elima pe balekisa momo malamu kuna asi problème ezosuka te na mer rouge. Na tangu wana ba Israélites ba bandaki kozanga bilei sima 30 jours na désert. Biloko nyonso mususu oyo ba memaki na Égypte ba bandaki kozanga ba bandaki déjà kokelela ba komaki na point ya kokufa pona désert ya Sin oyo ezalaki camping oyo elandi pe bazalaki lisusu te na bilei na tango bazo campé au bord de la mer Rouge.